N'élection mon anate. Moutoua bimina mystique à fourmi. Yo ya ko le kana télévision. O loba ke deseze bela ko oumelate. Papa libo mana yo. Na loba ngon 5 a passé. Ya solo pasteur. Nzambe nanga mama nanga na sama bele. Prouve balandia force miki. Na zo loba mon frère. Na linga ko kata parole na bousso bate. O so nga mabe. Na ofinga yo hein. Faites attention hein. Ou habite ma kamona solo beza nga mouna mboka. O lingina li moi. Natika la komona te na kati église. O kota mosena nzamba loba. Mobali moko ya mungale li binze e solo. A pepa mbisi na tembe. Azu ya kobalo li bala malonga bo kene mba. Mba naka. Ah nzambe na ngayi. Bache biso na ereri makasi. Ya ona zala zona mwone sika ba mama ba vandi. So di mbonge zala poshi. Na pesa ba mama. Na nyoko li ba mama. Ba mpange. Banga kane makamba oh na yeko bina na yeko sepeli sanzoto bapange na zalimu si ya bato oh ya yo kitoko ah papa kotuna ngate fwani na ebi so file passe na ngai ebele bazo silika na bandaku kuna ni silika na yo mon frère papa Mate ya onga na te yaka. Soko lobo si manga na nzoto. Oko komprene ke na sala catch. Oko komprene ke na sala karateka. Papa na ama kasi moko meme na fami na yo muto obeta nga zate. Yo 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 force Mikili TV na yembela o. Bito nyeso to s'abonner massivement na force Mikili TV. Force Mikili TV. C'est très amusant. Ayuna. Mote na balandi nyoso tu ya Force Mikili TV partout dans le monde na bi ke bozali scotché branché ya Rolanda émission obolinga ka mingi ezali ngai votre humble serviteur Gelor Kimbimbi na lobali na bino na ko lembaté na ko kitana terrain pour na ko zula bino ba information le lobby sona bino te bi marambo zo circuler na monde oyo pandémie oyo che monde e ningisi monde entier. Neka na yebisa bino na rubrique o emisio ezali ya charura ya rutu cha ya mama yake ya yebisi na dobo. Yango tolinga ki toluka basala nzambe to tala eza malédiction to eze loko nini o eze deranger biso. Yango ngai na William Ngobo Montréal to kitaki na terrain toluka ndeko moko azali mosala nzambe. Po basala nzambe bakomoko kima pe ya bakomoko kima pe garura bakomoko kima pe mama yake. Ah on a kata force miki ndena lo baraba question eza nga ba réponse eza yi. Lelo na zaina passer l'ité ya kanda. Na ngina eba pourquoi l'ité ya nizara na kanda. Ensemble ngana bino to découvrir yango. Allons-y. Bonjour pasteur. Oui, bonjour papa. Bonne santé. Oui, santé par la grâce de Dieu. Tata zo batela. Biso to zo bima parce que to za bana bilaka. Nzamba yebisi biso moment o to zali eza moment oyo. Ba moment nyonso te auto passa na vie. Eza différent na ba moment nyonso auto passa na vie. Eza lokola guerre spirituelle to loba eza lokola te mais eza guerre spirituelle. C'est-à-dire sokyo yebi na vie na yo oza makasi te na molimo vana na ndaku ndenge ba konti ba lobi. Soki oza faible na molimo vana na kati ya ndaku. Biso tozo bima po toza bana nzambe po toza ba serviteur de Dieu naza na mission naza na ngolu naza na musala o tata atinda ngai na sena moyi ona sala nyoso ninge zo lekela libota na nzambe basa na kati ya bandaku eza facilité lo lenge yo bimi. Lo lenge ngana bimi eza nzambe ne muta permettre ngana yo to bima na pesi libota na nzambe mbote o bazwi tana bango ya kolanda biso na bango ngaboye na invitation on azwa ki epai na papa nzambe tata apambola bino na lingi bino mingi
ko bosana katia bandaku kasi bayi falanse balobaka toza même moral tata apambula biso. Merci. Merci beaucoup Pasteur Lité Akanda. Yambo to développer makam na biso to to sala banalize zo leka awa. Nazala moi question de ya curiosité. Pasteur tokoy ba parcours na yo. Ya kibom oza pasteur okoma pasteur ndenge nini eza appellation to moro lalo la mungu bi bona koma nga pasteur. Effectivement trouble moko ekoti na minute yo na mboka ona ko papole lango penza batu bien surtout na église na ko beta batolo lengwa na papolo na nyati yo na ko isi yo okota to hôpital e bale kauki bambisi ya minene babimi vimana soko vimana pasuka soko pasuka oko sale lo kote papa otuni nga parkour na ngayi na sena moyi kobota mape kokola mutu akote le maloba ete azana le passé te azaka na le présent akosibiso pe akosi nzambe na vi mutu fwazala na parcours na ye ngana beta kalisolwa vi na ngai pona esengote pona sentimenté le passé na ngana beta kango nama ya misu papa na tanga bible te na yekola pe bible te na sala pe te na église moko songolo pakala na zo sambela na sala na nga muto na lingaka plus divertissement papa zela na betelo lisolo vina ngai ola na nga na bokebi pe bato bazola na biso ba profiter na occasion oyo ndeko na ngai osamo bali lokola ngai kasi vi onga na sali na mboka oyo peut-être tu oko kufa otika lo sala ngote mon frère le passé na ngai na beti bale un bon joueur na mboko oyo papa na sale so na beti bale batu bazo sepela même na famille na ngai et comment qui est un bon témoignage. Ah non. Bisika nyonso mwana na bino ke na kobeta bale batu ba sepela kana ye sikoyo ba mikolo. Ah papa ba conseil hein esanga ngate ba conseil esika nyonso muta so kolela esanga ngate ba mikolo komuna bateli babi ah petit ozo beta bale kitoko na makolo zo jongle bien mais lo kweso bo mesa bo bele ki kisi mon frère nda kwa nganga nini onga na kotite la nate otuni nga parcours te otuni nga le passé te mon frère nga na kota banda kwa nganga mususu na vi oh yoti okufa okota te mon frère na kota na banda kwa nganga na kuta ba cercle ya bois noir lala na cercle ya bois noir na kuta ba cercle ya pembe lala na cercle ya pembe na keno kota na kwa nganga moko na balali sa koko moko avant ozwa kisi o comme un bon joueur ozwa lupemba fo mela koko wana libele mon frère na mela ba mabele mususu na yeba ta mutu na makolote Seigneur Jésus Christ. Ah, mboko passé ça. William Gobo. Ozoka parcours ya passé réalité ya Kanda. Amela ba mabele mususu oyo kutuna no kana ko melate. Ensemble avec vous, te découvrir pasteur. Nous amena ngai na lelaka. Tangu sikoyo na egotika bale. Papa, na esiko na makofi. Mon frère, full contact. Ju. Box, catch, mon frère, judo, talent, tout n'a mazo, toko liyama pa, toko lala na bekatef,
tuna ye pasteur lité a kanda beta yombala combien kené ko tuna maître viki tolo kuna na changu pasteur lité a kanda na catch a beta yombala combien kené ko tuna maître ninja oya tele makana sima wera son pasteur lité a kanda a beta yombala combien wane se ba preuve papa tang to ena catch comme la batou makila kokwe sa batou bakao ko bua kama chacha papa na kati nesko esika to simba ki kisi ya solo papa ngai nazala ki premier fils ya mort on a kota katina kati ya chambre na lali na mbeto a mort edingwe ah nzamena ngai na lelaka mon frère, papa. Le passé na nga c'était terrible. Na sali vie oyo ko ko imaginete. Papa. Wenye 4x4 tangweye. Na musique. Na kesi ko na ke no sala teste na wenge. Papa. Ba musicien na kuta ki kuna. Ba chenga bakal. Ah bon? Mwana kota wenge ezate. Tang wenge ko panzana. Papa. Na sa premier atalaku. Na wenge mesomere. Ya solo pasteur. Na zo biso makambo solo. Kasi to ka pe kri obo na mesomere. Bobanga bolo batoko bangate. Ah. Tokonyata bangonyo swe tokonyata kibwisa mpipa. Pasizara. Yoko na ngai. Na tiki na studio. Bill qui t'en a récupéré. Eh. Nazoué biso makamwa solo. Ah bon? Panza te passe. Le passé na nga c'était terrible. Tant qu'on a école on la musique mon frère, à l'époque, non sala na aéroport, biso to raki ba checker. Biso ba to bimisa ka ba bagage na ba poche ya avion. Tozo kita na mon papa. Kozwa ba téléphone. Ba téléphone à Sika. Mbongo na maboko. Sikoyo vi ambiance bandagate senin. Papa. Yoko sala na ambiance. Mon frère. Yoko sala na ambiance. Soki mbongo esilite mwana zonga ndaku. Togo kota na baninga na ngana ba. Papa. Na ebite niveau nini ambiance oyo. Muntu akola kisanga na mokilo. Togocha whisky boss oya makasi wana na mesa toche ba nkoi toche ba premise papa mbongwe toni na poche loka ko sana ngo ezate na chengo ka iniki mapo na ambiance wana ba collègue na ngai na ebisi bango mutu na mtasa la choix ya mwasi ba kopona basi ngamo ko na fute li bango ba mbongo ba chambre. Pourtant, tu as aussi une heure des émois, tu as un bandakou. Moutou n'a mtou fois ou chambre. Yaya. Tu tiens mes ça. Tu tiens ma kasu. Hein? Landate. Tu tiens ma kasu. Tu tiens ma kimbiolongo. Tu tiens ma kita mata. Papa. En zambé na ngayi. Ambiance ni n'yonga na salite. Sikoyo. Wana na okanga siko guiche. Botege lesu mutu masangate. Ah bon? Oyo soma masangame la nambongo na nangai. Voilà. Na ABC DJ ko bwaka lesu mutu mususu te. Chasi ko miziki onga na lingaka. Papa. Tuna kanano. Libo saya ko sala likambo e bampange. Banga kane makambo. Oh. Na yeko bina. Na yeko sepeli sanzoto bampange. Nazali mwasi ya bato. Oh. Ya yo kitoko. Ah papa. Kotu na ngate fwani na ebi so file passé na ngai. Merci beaucoup. Mon frère. Na sali ambiance. Oh yo tioko kufwa. Tio bimi ma nevo a pembe boye. O tika la osala ngote. O amwana muke na ambiance. Lana. Yangona kati eglise na ngai. Muto obangi sanga ya zate. Lana. Kabila le père aye nambo namboka
na la nina RTNC balobi baso luka ba volontaire ba keni na FARDC salaire combien $100 voilà hey na yo ki $100 ka ke betinga na mato na mato na yo na na botini na chile na kibomango wo mon frère Naza promotion moko na ba Mamadou Ndala. Mundu ki nini onga na memite. Ah bon? Obi, last rocket, mon frère, na beto masas. Na bi mission michopo. Te na beto masas. Eh, mo comme sangé ke ko ba mikela ratonde ni pasta. Mais ça ra biso parko. So ki guerre za na ese. Bata na biso so na no ekitite. Guerre mo ensi la. Exactement. So ka bata na biso ekeyi. Mon frère. Et si quand on obéit à Massasi, on croyait bisangadadi, bandela no Massasi wana. Obéit à un okitoko. Mon frère, papa, na salivi na mbokoyo. Classe nini onga na tangite. Tangu siko à l'époque, 97, 98. Eh, na ningina silisana, na mushetu, ista. Bana mouchetu baye to kaniki kalung to kota na ngona station biso moko to sui bek wana to che carburant carburant to nagate etondi biso moko to sui volant mon frère vina ngaya le passé na lelaka minute ya kotanga na eko koma bespo ngone ngekotaka ah na eko koma Moutoua ma kasi na kartye na biso. Moutoua ko bounananga azate. Force leki. Yaya. Neko koma na belève belè na kartye. Nga na kartye. Keno touna na tiangou na kingasani. Yaya na somba lipate. Na kobima na kartye. A l'époque na 6h. Na lieli bende, na lieli bende. Tolwe fimi. Loboko. Na konde, banana koma na magamu anzami. Tenko lieli bende, ezate. Kako lie Bible, makomi nanza, nanzambe. Loboko, awa loboko, anako bima na karche. Mama mikate. A l'époque, bazo benganga metre kadogo. So na bimi na couloir. Ba mama ba okanga biloko ba okima. Ah, ba mama bo limbisanga. Na sali ba mama boye. Ah ba mama. Ba mama na eba gade un jour. Na gozala mo sali. Ba mama mapa. Koboto la lipa. Chama teka. Chamwamba. Na kanyi dipe. Na kena ngondaku. Ba mama mikate. Na kanyi plateau. Na liye mikate na liye mikate na su plateau na zong selie. Na eba gade un jour. Nous avons salé Nzambe. Moutou ke kotina lo yenge na quartier na biso. Kotobola ba piné. Yaya, à l'époque, maître Kadogo. Ah! Ah, Nzambe na ngayi. Na yeba gate un jour na goza mo salé na yo. Ya ona za la zone na moni sika ba mama ba vandi. So di mbonga za la poche. Na pesa ba mama. Na nyoko li ba mama. Na za la ki so ki garçon mo ko linga mo si na quartier na biso. Fona ye ba ye afuta manzi yo na no linga mwasi na ka na kalche papa na okange na belef na ngai na longoli ebilamba na okamuse na kale so pa na kalche ah nzambe na ngai bo comprendre ba emotion za na ngo ndeka na lobaka na ninga charura na ninga rututa donc nzamba zuye na rutu a memise na ninga mama yake donc nzamba zuye na bosoto boki parcours ne kacherie jidoka ye nani ye Lelo yo nzamba bengi. Siko to découvrir nzamba benga ki ndenge nini na ndoto to après avoir ko sala makambo wana nyo surtout pasteur. Papa. Na zui message trois fois. Oh. Nzamba zui bisanga oyo sali ekoki na poniyo. Oh. Nabi nzambe tika bavanti. O ponanga tanke ki. Makambo nga na sai na mboko oponela nga likambu nini na chete titu ka liboso na chete titu ka mibale papa bible kota nga na mutu
tous les vexés, moi je n'ai pas placé outil exact. Ma confirmation est bandi. Na tout ni nzambe. Na bin nzambe. Ma be on a na sali le na mokili. Modèle on a na sali papa. Nga na sali na kanyi mwasi bo na kache. Na ken na komo na nzoto na ye. Nzambe. Ofele. Oh ko lo bana nga nini? Posoka meki, famine su problème na ngai. Famine su problème na ngai. Na bin nzambe, na sali le ndenge nini? Mungongo nzambe mwena chatembe. Exactement. Aibi singa ba directive. Alobi. Batu ba kondimelo na pasi. Kasinati niyo. Po biki sa nation. Batu nga na tindaki. Oba yeki liboso. Ba bebi si makamunangai. Ba bebi si musala. Ndoso mona. Ezo kena kosuke la bango mabe. Na linga kite. Bacha o maboko. Po maboko na bango. Eza salite. Esimi makila, esimi makamwebele. Naponi yo ninge naponaka Noe. Noe mutabakwiti. Noe mutatina te. Tangu na ebisi Noe tonga batbua tumweba ndima ye. Exactly. Yango naponi yo ninge na. Kasi, priza suka. Na lobi pona sa elanzame na kimia fona kine kosa isa tesi ya si. Kasida. O tambula kima. Pona tambula kima be. Tangu na koma na hospital. Nanu kutuba salinga test asidate mentansyo kitakate seni. Ekiti. Obanga. Kolenga. Tangu batali. Normal. Sida na nzoto. Exacte. Nzambe. Effectivement. E sala kinga esengo. Mena sala kina pasi. Pasi ke? La nanga na boke bien. C'est très capital. Mon makamo na lobby. Na lobaka fona loba ngoti na ngoni na kufa. Mo lobby singa ngwa avant. Merci beaucoup. Restez branché. Tangu na yena télévision mon frère. Na côté ya batu ndenge nini? Miyibi esiba yaki balie peple mbong kolongola bango ba cheneti na kingo ba montre cher mituka batini bana na poto papa nazala iso na leki na television nanya finga ngaite muyibi o auti wa wapi kuluna o auti wa wapi talaba cicatrice nelo nelo Mutu mune? Munene. Elongima? Mabe. Ah! Nakomi kwa ebisa nzambe, nzambe. Ngana otika makamboyo. Plaso tine ngana oko kate. Mm-hmm. Kofinga meleki. Motema mukuse. Sporu pe nanzo, nanzoto. Papa. Ekome na batemoko. Oyeko teya. Ah! Surtout dans le quartier, il y a un hôtel qui est Nini. On a dit que tu as dit que tu as dit mon frère. Bima. Ibanda. Yom as dit que tu as dit que tu as dit que tu Yom dit que tu as dit Bima na as dit te abatu. Ezate. Nzele se bebaki. Kasi nzamba ebisaki ngayi. Oza mwana bilaka. Balinga. Balinga te papa na tikala kote na sentiment na ngamo kote nzamba zo yoka na te yaka ainsi dit l'éternel ainsi dit l'éternel ainsi dit l'éternel tata apa mola biso merci pasteur lité akanda olobi ote akaka ainsi dit l'éternel na zuika rapartu na lobi ainsi dit l'éternel vraiment ainsi dit l'éternel eloyo tozo vivre pandémie moko oyé na monde nzamba prévena kabao ya ye parce que to yeba yo ainsi dit l'éternel bozaki prévité que lelo to vivre maladie oza coronavirus tozo batendeni ya ko se retrouver tozo batendeni ya ko fanda tozo baté solution ngozani o chloroquine o congo bololo o sinda bolia makasu bolia mondongo bolia kita mata bolia tozo ko lia bloronyo surtout mais la citron mais la nini parce que yo za mosala nzambe. Ce qui est un problème, c'est qu'il y a une nation,
poyoza mobengami c'est que faut nzamba prévenir bino. Est-ce que nzambe a prévenu que bino te pour la maladie est commis topé sa fin du monde. Merci beaucoup. Trouble moko ekotina minute on a mboka. On a ko papole nango penza batu bien surtout l'église. Ngai pasteur Lité Yakana. Nako bete batolo lengwana na papolo na nyati yo. Na ko ici yo. Au côté à l'hôpital. Je vais vous donner un exemple. Tant que vous avez une élection pour voter, vous avez un peu de temps pour voter. Vous avez déjà vu que vous avez un peu de temps télévision. L'anda pour confirmer que vous avez un peu de temps. Na leki na ba télévision na bani musale ya ko féliciter ba sali yanza ya nzambe na remexer bino na nyoso bo sali na mboka bo prophétiser po batu ba kende ba poto bo prophétiser po batu ba zo mabala ya ya bien bo bimisi batu biloko na na nzoto bo bimisi bambo bambongo mbisa ngole bimaka na lokola mutu te se nini ebimi. Na lobi na moni miracle ya sorti nyo sobo sali kasi pona confirmer bo lekinga na bonzambe bo leka na ba television oya za mo sali nzamba solo ale kana television asakola ayebi sabiso mo konzia mboko to sosela azaya province Ako uta wapi papa basala nzambe nyoso na se yambe wane zaki premier test na pesa ki bango nzamba sungi na misigi na ya fumi tata mokonja bimagata senini abimi na yoka mosala nzambe moko aleki na television alobi na luki tata mokonja mboka na bandenge nyoso. Natika liko zwa yete na ba rendez-vous na ba audience soka looking ate des ans ezebele tata mo konzambo ko ume na tako sani akufa loba ka bi ozo banga nini akufa we na yebi ozo banga nini na banga nini pastor we bi onga na sana mboko te na tunyo ebi nga na sana mboko na yebi te pastor ba okanga yote ozo banga nini. N'élection monanate, moutou abimi na mystique a fourmi. Yo ya koleka na télévision, on loba ke deseze bela ko oumelate, papa liboma na yo, on langwe nini. Kwi tianwa, ya diamba, ya masanga, mon konzamboko koksa 5 ans. So po tchete menabi 10 ans. On longo lango tanke ki. Papa, nana linga gali kamwe loba mana retarite. Tanke mo salanzame, papa. Kenin na Ancien Testament ba sala nzambe nyoso Ancien Testament baba ne ko lo ba vali kamwesani eya maladie oyoki na mboka na lobango 5 ans passé ya solo pasteur nzambe na nga mama na nga na sa mabele prouver balandia force miki na solo ba mon frère na linga ko kata parole na buso ba te osonga mabe na ofinga yo hein faites attention hein wa ebite makamu na solo bezanga mu na mboka olingina limwa. Na lobango 5 ans passé. Papa. Ah! Nzambe na ngai. Est-ce que boko ndimela ngai? Na lobango 5 ans passé. Nzamba zo la kisangai. Mu pepe moko ezo ya. Maladi moko eko ya. Libote na nzambe. Basali na nzambe. Bote ya bana na nzambe kitoko. Ndenge bozote la bango yangote. Confusion totale. Continue mon. Confusion totale. Ah! Papa Simon Kimbangu. Nzonga na bomo iko.
Papa Simon Kimbangu, Zonga na bon moi. Yaya Landa. Tangu na sakoli. Na sakola ki na tina. Na ebisi batu. Na lobi. Basala nzambe bazote ya. Kasi bazote ya ma. Mabe. Le lopo bi kalipambo li nzambe. Fokende po. Soko ke poto te obiki lipambo li nzambe. Te. Nani oya kondi mabasa kola kende bandundu. Mutu aso kima mboka na ye. Nani akondi mabasa kola kende kananga. Mutu alobi kananga. Toya ona kishasa toya kobwila na myo. Na myoto. Mekuna ba imeble zate na babandundu bakananga kuna mutu anga kene kuna nde. Nalobaki. Bozo teya. Kasi bozo teya mabe. Eko sala na mukolo moko. Nzamba ko la kisabino nga na mboko na sana. Nani. Eglise nini. Poba mona ngwe se eglise munene foli sakoli. So gili sakole zate mwe bandima. Zate. Oko tika na eglise boy. Nzamba so la kisangai. Mobali moko so uta Canada. Azo ya ko bala yo. Wana sera zolo bakaka. Je reçois. Je reçois au nom de Jésus. Je reçois au nom de Jésus. Je reçois au nom de Jésus. Nzamba zola kisangai mobali moko ya malonga azo ya kobala yo azo uta France. Je reçois au nom de Jésus. Ah! Na teya loko na te na église nangai. Na teya yango te. Pourquoi? Pona yeba ki na kozala révéler mukolo moko. Na yeba ki mukolomoke ko seklate. Tote iba na nzambe mabe. Tote iba ngone erer. Na yokate na kati eglise. Nzambazo la kisangai. Mobali moko malonga so uta bandunu. Azo yako bala memo wapi. Na bandunu. Okay. Eglise o cheki nga wapi. Na tika la komona te na kati eglise. Okota mose na nzamba loba. Mobali moko ya mungale elibinze e solo. A pepa mbisi na tembe. Azu ya kobalo li bala malonga bo kende mba. Mbandaka. Nzambe na ngayi. Bache biso nereri makasi. Nzambe na ngayi. Na leli. Na lo iwa ndimi na ngabo ke wapi. Bandimi balingika plasi li sako la Canada. Bandimi balingika plasi li sako la Etazini. Bandimi balingika li sako la Chine. Bandimi balingika li sako la Dubai. Papa na tei na bandenge nyoso. Mayoki yote. Nani akondi mababa la yake neba Kongo? Aulia ndunda. Hey! Aututa fufu. Hey! Aututa fufu na liboka. Hey! Hey! Nzambe na ngai. Nzambe na ngai. Merci Seigneur. Nzamba ebisi ngai. Yebisa falia kenda beta beksi. Papa! Nabima na TV avant deux semaines. Na ABC di cap. Mitu keko zika. Motu eko pela. Nzamba talibo lamu na yo. Oyo sali na mboka oyo. Mizise kretiata moko wa sala ngote. Osungaba ofele. Osungaba vef. Osungaba netike. Nzamba ABC nga yi. Yebisa mobala nana kechopi. Ake nebeksi. Obeta beksi. Falia tu nga yi papa. Oza mutu ya wa, ya wapi. O botama wa, wapi. Banana botama, mosala nzamba lo balangaboy. Nabi fali, kenebeta beksi. 10 ans, to beta kasu miziki na potote. Oui, oui. Na emisi fali, na chifre 10, na zomo na en salibo. Nzamba lo binyo se banaka na, na en. Oza mutu aliboso. Papa, fali tanga beti concert a kiti poto eningani balobi mosala nzamba zaka mo to pesi yo confiance tala bato biso to pesa ki confiance libote na nzambe bazo lela baboti batalite mwana komi na 16 ans mwana komi na 15 ans mwana komi mutuma ngongi azoka lisusu te
belle fille na biso to pese pa mo sala nzambe encadrer ye voilà mo sala nzama moni mo na beti mabo ba elinga bilogo ya frère ya fresh nga moko na la ki sa elinga makamunyo sa mokili ezalaka na lesse mbuma Seigneur Jésus baboti ba leli ba lobi to tikali na yo papa lelo mutunyo so na sima na ngai na ministre yo Mosali Nzambe, le kali susu na TV, le kali susu na radio, sakola, yebisa libota na Nzambe, nazomo na Etats-Unis liboso na yo, nazomo na Canada liboso na yo, papa, kene na maison Schengen, bawa ba uta ki Belgique, bawa ba uta ki Suisse, bawa ba uta ki Italie, bawa ba uta ki Canada, bangone su na maison Schengen, mwaya kosonga, esate. Moi, je ne suis pas la télévision. Mon frère, il est la télévision. Il est mutu munene, il est mabundi, il est ba cicatrice, il est là. Il y a un potote, il est là. Il na ministre, il est là. Il est là. Il est là. Il est ah, papa, il est là. Ouais, papa, vous avez vraiment Moussa Nzambe, pasteur. Vous avez Moussa Nzambe, na confondre. Vous avez Moussa Nzambe, pasteur, l'été à Kanda. Na loba kinzamba ko confondre bino. Mi bali batuli na mboka. Pona koze la kamo bali ya po. Ya poto. Ngata na zoli nga ye, mutabandu nwa ko pesa ngani? Nini. Basala Nzambe. Nzambe si kwa zo frappe. Na loba ki. Pongana ndima église boba neko samila na nenga solo fala ki ba kanga bar batik église siko ba kanga église na bar nengeni nengeni vraiment balandinyo surtout ya force mikili tv eduge kabou ko depuis quelque part tison tumba depuis quelque part na bi ke boza coacher brancher bozo landa biso to zakara na pasteur bité ya kanda pasteur na lobi ke oza mosala nzambe mais moi rédification mouké parce que les Kambozawa affaire au toujours le bel ya coronavirus yo mosala nzambe o leki o prophétisa bat balanda yo mais te yo komona et puis tamona ba réseaux sociaux pasteur mora bimi abandi konguluma banana ndaku na etina mai a misopeli mai ya salité a lali bisika o ezaye bosoto bisika o bazoko boya to sa bosoto ya lali a te tolo na se pona makambu oyo ya coronavirus pasteur. Pourquoi pas ba société qui bino bosangana et pas salango yemoko muto salango te eza di ya quoi yebisa ba peuple na nzambe o ba ola ndona force miki TV tangu na te yaka bondima kate kasi boko ndimanga na ba evre na kati ya bible soko ke pa musicien chrétien o ke pa ya pasteur moko a côté ya yo nzamba zo senga biso bolingo Nzamba zo senga biso fidélité. Papa. Nzambe wani ya nzambe na ngayi. Ah. Nini leki na mboka? Nini. Ngana kanisa ki pandémie oyo, maladie ya coronavirus. Ndenge to koti na ndaku, ngana lobi basala nzambe batu bako pesa so. Solution. Moma oyo. Eza moma oyo. Ba pasteur Mukuna. Ba pasteur Mutombo. Ba pasteur Moïse Mbiye. Ba Denis Ngonde. Ba Matou Samuel. Ba José Nzita. Ba Sangana. Ba yako soutenir biso. Tozana katia bandaku. Tovandi. Moussa les athées, ah, peuple nangaï, peuple wa tamboussaka maï, peuple wa tamboussaka bitabe, peuple wa tamboussaka maki, azolela, misala bakangi, anandaku, napasi, moussa les nzambe, ah, boyaka pona koboma, boyaka pona kobiki sate, yes, on leki na télévision, na sigo cash, na Airtel money, na moyenini, Tozana ngote, un mois déjà c'est koki misala ezate. Tala batu oyo, o biso to benga gabandoki, o to benga gabamisisien paye. Nzambe na ngayi, bangonde ba na susi na biso,
kole kabasali nza nzambe yaya landa makambo ngia masali ah yantone fondation ngia makanda le roi de la forêt na betelio maboko papa chéri jibem piana leader amu fube na betelio masboko dika bla merveille aigle marabioche de people de war asili siko beta bexi ayo kamalade e komi nambo namboka dika paleli dika paleli aigle leli marabioche leli mboka na ngai batu basala gate bano batamusaka mai bano batamusaka bitabe bano batamusaka bagato bano batamusaka mikate bano bafaze bagosuka wapi soit disant païen abengi babayak de fond boyela nga 1 dollar boyela nga 2 dollars boyela nga 3 dollars boyela nga 4 dollars na souteni peuple za na kati yanda yanda ku moma yobimi oba na kosenga biso mbongo na mpesa fali merci na tikali na fali na kati église na ngai quand musique a fali fali na fali fali na fali ah fali ah passe quand na kati église na musique a fali na moni fali na fina ngai na moni motema malamu makamweza ki fali te fali a débordé ezala ki fali te na satana ki na fali te fali a kotisimi tuka loso mituka semoul mituka huil yaba miliki fali lelaki alobi na kosuka wapi mbongo nyoso abeta ki bersi asombi ata polote nyoso pona bana bitike ah naibisaki yo boko yeba bato bino bo baneko kene ko investir soki basa bana banani mbongo liebiso pana 5 ans mbongo liebiso pana 10 ans mbongo liebiso pana 15 ans mbongo liebiso pana 20 ans mosali nzambe toana bandaku papa molimo tozela yo cher prophète cher évangéliste cher diacre cher apôtre archipac archibishop bangoni oso na basambe toi Ezo inda mabe awa ali maître Alino makoloma ko lenga zolanda passer l'été à Kanda t'as dit R9 que depuis quelque part voilà Tata pa molabiso Amen Ba nyoso bazwi libaku tope ya kolanda biso Ebele bazo silika na bandaku Ona ni Silika na yo oh. Mon frère Papa Mate ya onga na te yaka soko lobo si manga na nzoto oko comprendre que na sala catch oko comprendre que na sala karateka papa na ama kasi moko même na famille na yo muto obeta ngazate na ko beta batu na famille na desordre oko ndi mate so sepeli na mate ya ote na musika pusana na pemen na sepeli sayo Oye bangana mboko yo so na nani Te Papa na beta siko masasi yo Pourquoi On dit maké ancien militaire na fac de ce On dit maké na blessé de guerre Mama mama Te na bo mayo na bi miso mi chopo Na bo ke lo maladi Boniko Tata pa mola biso Passer l'été à Kanda Lora ba benga ngo passer l'été à Kanda Yo suis kanda okumi ko memango partout zalara. Pourquoi ça? Yo betanga masasi. Yo ko bwa kilanga malade. Est-ce que yo yebinga? Mon frère. Wana sikon ngolo bani. Nangina tuni kaka soki yo yebinga. Wana sikon ngolo bani. Na tuni est-ce que yo yebinga? Oyo betanga masasi en des autres, o betanga o bwa kilanga malade, o salanga oyo lingi. Mon frère. Yo yebinga. Oni ngo sinye nga sikoyo. Tenatuni. Oningo sinye ngai. Tenatuni. Nyoso na lobby seke na fana kina mungunya. Yondo za mungunya na ngai. Mon frère. Oningo ye basiko bolumbu na ngai. Tenatuni. Mon frère. Yosa nani. Na beta yosiko. Pourquoi?
na linga mutu atele melanga ite oyebi batonga na beta te na mboko keba na yo keba na ona ebisio impoli très très impoli parce que yebi batonga beta bato yo beta yo po beta batu ça va tozo beta na sikoyi pasteur. Yo beta na biso yo beta nga masasa des autres yo beta nga yo nga na yo to beta na passa bate la mbunzu na yo siko na mboko passa na beta na nzoto na ngai bate la mbunzu na na bate la mbunzu na ngai oui mi tsopo zolo bane ko bima yo au sande mon frère ndena ta bongo no bina vwe coup de tête au fanda na c après 15 minutes ndo te o vimba to zokate wana yo c'est mission bien te wana yo wana ngai yo beta nga coup de tête na senga nzambe pardon mon frère papa. On a boit que le malade. Parce que c'est égoïste. On a boit que le malade. On a découvert que nous avons un peu. Eh, basta. Et aussi, les gens qui sont là, ils sont là. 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 Ça va quitter la caméra en autobunda parce pasana tala au même sanga lisumu batu naibisio lisumu ezate on ngotsa na position na nzambe ngai lisumu ezate ozo simba siko muto ba simba kate naibisio loko nuko simba ngai famille nezo regretter yo naibisio famille nezo regretter yo. Merci William Ngobo Montréal na moni makamoni ngezo kene bozo kene mabe wana bozaki coacher branché na Force Mikili TV donc na boito simba na nzoto to yaki malembe to meka ko sa banalize ya makamoni sto zo leka mais passer rekomi makambo simba na nzoto vraiment soko za makambo simba na nzoto babi faut qu'on respecte basala nzambe donc ne touchez pas mes wins na zongi ka pona ne touchez pas mes wins na boyi ko sala passer so na sa yo mabe vraiment olimbi sa poza musala nzambe okoko lo ba makambo ko bolelo fina nga kelo ki mi bebi et sa nga mabe passer okoko olimbi sa nga ikasi. Moi, je suis un peu plus jeune que moi. Je suis un peu plus jeune que moi. Je suis un peu plus reconnaître au moi. Bolimbis. Merci. Je suis un peu plus jeune que moi. Je suis un peu plus jeune. Merci pour la confiance. Je suis un peu plus jeune que moi. Quand je suis malade, je suis un peu plus. Nani akoye la biso ki? Toluka kisi. Kisi ezo monana te. Minute ya kotanga. Alata souci ya mboka. Alata souci ya Congo. Amemanga mbu. Nyoso na mutuna na ye. Nani yango lisusu? Amemanga mbu. Nyoso na mutuna ye. Nani pasteur amemanga? Kosunga banetike. Kosunga ba ofelin. Kosunga babola amemanga mbu nyoso na mutuna na ye minita kotanga kise yakatesa nini eye mama ni mama mama ni mama mama olive lembe kabila initiative plus OLK bobo tweza lolenge na yo. Merci. Ko sali sabato eza habitude na yo. Ko yokela batu maweza comportement na yo. Na kati ya kitunga tope na saki no bo mama manka na kati. Ezate. Merci beaucoup. Abanda ngokala eza lolenge na na ye. Ko sunga batu abanda ngokala eza lolenge na na ye. Mama ni mama. Mama. Mama ni mama. Mama. Ayaka na kisite aye. Atali batu bazana ndaku na confinement. Mm-hmm. Bako kufa na nzala pa pamba. Mama kota ke langata seni akoti. Mama buka ka pondute seni. Abuki po. Amemanga munyoso na mutuna. Na ye. Apesa kabile ita seni. Apesi. Tata pa mulayo. Plus 243 89 78 37 à 29. Plus 243 89 78 37 à 29. Des fils Massevo. Jeune millionnaire, tour du monde, appellation bien contrôlée dans Katia Londres. Azana Mbongo Ebele, Patrick Depa na Maboimbo, papa na China, kuna na Paris. Dieudonné Mouya na Italie, kuna na Milan. Azoni ngati ndela ngai moi quelque chose. Kasi mwabi malibanda. Exacte. Mutunyoso na Katia nda. Yandako. Tata pambola biso. Merci bandeko ya Force Mikili TV wana bozaki
coaché branché ndeka na zo lelabi bo partager ba vidéo bo aimer ba vidéo et ça la biso benza bien wana to komi na suka émission na biso na rubrique ezali ya charura ya rutucha ya mama yake na yepsi na dobo bo kwa la etelemi bino pembeni na kozanga te wapi kopesa ba yinga ngambote ndenge za la kaka bo bi makambo yo eh depuis quelque part ils ont tumba donc ba big salam chez eux et Edwige Kabwiku trois fois star donc ba mbote belé ma jolie ça coquette donc Clémence Douglas na bosanité maître Ali no makoloma kolenga tadi R9 depuis quelque part no ba batuna ngai Willy Engobo mon premier fils derrière la caméra donc ce beau se plaque na émission bolo ba merci na Willy Engobo sans oublier Viron Tambi salarande toyokanaki tozali o tozali tokoluki la bino toujours ba information merci pour vos acquis coaché na force Mikili TV bo s'abonner massivement deuxième numéro to luka sous passerité à kanda pour to développer to solango à suivre Mikili TV. Yo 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 force Mikili TV na yembelao. Force Mikili TV. Bisonyeso to s'abonner massivement na Force Mikili TV. Force Mikili TV. C'est très amusant.